sobele mambu mabaluki. Nini yango ebaluki nini oyo ebebi. Namoko na lobi tolobela kibino. Ya ba arrestation oyo salamaki ya ba soda oyo. Ba eba ki na kobebi sa consigne de guerre. Pe totali sa kibino. Ndeko oya kene ki ko rejoindre. Ba M23. Pe le loto ye libino li sous information. Nzo kande kowana azali petit frère. Ya ministre moko quelconque. Pe toko yeba na kode enose na moko na lelo. Totali sabino li sous lolenge nini oyo kanya baonga ekwe yaki. Me to lali to la muki to moni eke. La, les Américains. Washington ba ebi na kosala message ya koloba eke esengeli na RDC ba eba na kosala cessez le feu pendant deux semaines. Est-ce que ezali motambo to ezali motambo te a suivre dans cette émission to kotali sabino lolenge nini oyo kanya baonga ikweyaki. Nani azalaki na sima makambwana peba nani bazalaki aplike na kata makambwana. A part nos voyants militaires. Oyo bayeba ki na kocha bango mabuku. Me ezali osi na ba om politiki. Oyo bazali lisusu na kati. Toko lobe lango. Ezali pas pe mawa. Na tango oyo FARDC azo monte a puissance. E bandi le lote makambo oyo ya koluka kosala ba sese lefe. Me M23 oyo yeko. Sala des ordres. Se son de Rwande oyo bino ba Amerike boyebi. Oyo bino ba Franse boyebi. Premièrement la nou ba pesi embargo na RDC. Deuxièmement ba yeko lo ba sese lefe. Bomoni bondoki. Yaba américain, omoni bondo ki yaba français. A suivre dans cette émission. Merci mingi pembote na balandinyo sotou ya Congo Liberté TV. Ba oyo nyo sotou bazala ka pasia tango nyo sotou pe bazala ka fidèle pona kolanda biso. Ezali moko abino le président Gaïs et Kanida. Autre m'a dit, le jeune lion na ye po na kota lisabino. Ben information na weekend yalelo. Maye oyo ebi na kosalama. Maye oyo ezo pase na kata République démocratique du Congo. De tokolobela. Na pesi premièrement merci na kolo Nzambe. Oyo azali ko bate la biso. Oyo azali ko sunga biso. Sa oublie papa nanga molimo. Oyo azo kadrenga na kata ministère. Le pasteur Timothée Tiswaka. Elongo na mama Animushia. Elongo na bana nyoso tu. Elongo na bakale bananet, ba Loïs, ba Pierre Viti, peto botani charge archibite, bango bazalaka toujours prêt. O tout autour ya papa, tango alandaka humble serviteur le président Gaïs. Yangwana na pesi bango mbote, apasa pena pesi. Alexis Mutombo, kuna na Cape Town, bambote bele elongo na mama oto bengi Priska. Oya zali madame inaye, bazali pe ba fidèle oyo, balandaka pe basunga kabiso si, to pe simbote na fils Masia, kuna na pointi noir, pe to bosani mama Ariette te, kuna na etats dit Amérique, to pe simino nyoso tumbote, ba auditeur nyoso balandaka biso partout na Luanda, ba oyo bazali pe na ba province, pe ba oyo bazali na ba pays d'Afrique, na pe simino mbote, ezali toujours moko abino yango toye ko solola po na moko na lilo peuple congolais yango tango toloba keke bitumba oyo biso république démocratique du Congo tozo bunda to bunda kaka na Rwanda seulement te tozo bunda presque na monde entier. Tala maye oyo ezo le kanakati ya République démocratique du Congo. La, va,
de la Chiton bayebi na koloba les américains balobi nini oyo bango balobi peuple congolais tango toyebi sakibino eke ndenge tozali awa tozala kaka agressé na Rwanda te toloba keke ba américain bazali bato yamabe makasi. Mais les Américains ont le chef de l'État. Tango nyoso bandai koloba eke, bazali ba partenaire privilégié. Voilà, makambo ba partenaire privilégié bazo sala. Binomoko, bozoyoka. Binomoko, bozomona. Les partenaires privilégiés, soi-disant les Américains, balobi, basala qui annonce, kobanda na mokona lobi les 5, pour que ekota na kati ya vulgaire, que esengeli to cesse le feu pendant 2 semaines. Donc, kobanda vendredi les 5, kino les 19. J'y est-ce que banda Congo bino bondimi yango? Est-ce que banda Congo ezali normal? Chers Congolais, ezo pe sa passe. Ezo sa la passe imakas. Pa Amerike balobi eke toti kabitumba. Nine tini bango toti kabitumba. Balobi Washington impose. Une pause de combat entre les M23 et les FARDC pendant 2 semaines. Alors que nos entités sont belées. Et Zalipe sous contrôle. Naba M23. Toyemi banda kala cesse le fait oyo. M23 respecta kangote. Yango tozo yebi sa mokonza boka to sa lererete. Oye zali lo lenge bazala posa ba teka biso mboka. Le M23 batika la ta mokolo mokote. Ko respete. Balobi bango bazo prefere tozo nga la kati ya kor ya Luanda. Yango ndeza la ki prosesis malam. Me akor ya Luanda nani? A respecter yangote. Ce n'est pas le Rwanda. Et Ali Paul Kagame. Si koyo cesse le fait, biso toza na kati ya bitumba. Paul Kagame a longwe na mboka na ye Rwanda. A koti si ba soda ti na kati ya RDC. Boko saksone ete. Mais en attendant, le France et l'Amérique bazui ba sarsonne li sous. RDC, ba pesi biso embargo. Keto so mamindou kite, e banda ki parla embargo, du 1er juillet. Ti le 25 juillet 2025. In année. Mais le lo oyo le batika. Baye li susu, te. Loko le mape sa embargo, bavandi sa li susu FARDC, po nase nase, M23 azwa mwaye a koperse. To ye bi baje, o yo tango sese le fe salama. M23, akota kana nega nyamunya. Voilà, bandoki. O yo babimi aleni. Lelo bandoki ba monani. Lelo e la kisi a solo eke. Les États-Unis d'Amérique, les France. Ils sont derrière les M23. Ils sont derrière les Rwanda. Ne nous dis pas que
Non. Bonjour, pose ma M23. Non. Ce ne sont pas les M23. Ce sont pirement des Rwandais. Quatre mille hommes. Bah, où t'es, Kokota, Bayaki? Oyo bato na bino moko oni. Ba ebi na kosala banquete. Na bango ba bimisi batali si yango. Olye ke bo sarsone Rwanda, bo sarsone Uganda, bo vandi wana po na koluka kopesa. RDC embargo. Po na maye matali mandoki. Oh. Mais Nzambe na biso ya kosala. Le Dieu ya bakoko na biso a kosala. Ya ngolo mola ki meme esprit ya Simon Kimbangu. E bala ki na kosala. Na moko na lobi na ebisa ki bino. Ya dezeliko oyo ya pam oyo sala ki ba crash. Lelo oyo tango balobi ke ba cesser les faits. Pendant des semaines, pour que Bango, Basalanine, Balobi non, parce que ba peuple ba zonga librement, pour que Bango batou ya ba aide humanitaire na Bango ana, ba ye ba na kolandela. Voilà! Denge bazo linga ba avegle biso. Voilà denge bazo linga ba boulungisa biso makamba guerre. Afin que l'ennemi puisse profiter. Et là, quoi, mon ami? Mais Rwanda, bozo ko quand même, qu'on sanctionne été, raison ni oyo va passer le biso embargo. Yango bandeko. To ebisa kibino. Pe to ebisa kabino tango nyo surtout le phare de ces monte à puissance. Jour au jour, jour et nuit, le phare de ces azokende toujours. Na katia puissance. Les lobondimi. Les Américains, ils ont vu comment les phare de ces, comment les Oazalendo, ils sont en train de se battre. Parce que quoi, ils sont ennemis. À ce moment-là, de bango baye. Mais tant que mes ennemis sont salamabé, Rwanda a bomba batou même inakad ya ba réfugié. Nini oyo bo sala na Rwanda. Mais lelo oyo bo pesi RDC embargo. Après bozo ya ko impose. Oh, Félix Tshisekedi. Esengeli koboya imposition wana. Bande konanga ba wazalendo na zo sala appel na bango. En tout cas, bandeko bola la te botika te pour que les Américains bazana besoin que to échoué mboka na biso ekende. Mais bino botelema. Bota la liso likolo ya liso. Ce qui les phares de ces bako respecter itema to mwana. Mais vous êtes des Oazalendo, vous êtes des patriotes congolais. Bozali ba peuple congolais, boye banako sa prendre en charge. Afin que ennemi a percété. Par monique, territoire ya Rubero, territoire ya Butembo, oyo bango basala ki projet ke ekweya, ekweite, si ko ba liba distribution de semaine, pour que les M23 bazwa moyen ya ya ko s'organiser, parce que ba yeba ki na ko pela moto. Tango ba luka iba perse ba ya Rubero. Ba sala ki ba perte énorme. Ya ba munitions, ya arme, e ya ba imen. Mais si la si radio eloba mite. Voilà peuple congolais. Tote le mato simbana. Comme un seul homme. E se geli to bandasko ko reagi. Ko sala ba marche, ko tambo la poto teleme la bandoki oyo. France a resisté.
ya kondimisa bango na bango ba mafie na kati ya nasozini na kati ya réunion na bango ba sala ki de sécurité des de ya nasozini bandimi bazongi sabiso lisusu na mayematali embargo wane za la ki suwe ya France awa lisusu Amérique aye ote cesser le feu pendant des semaines et sengeli boto sayango oyo mboka ya ba américain to mboka ba congolais o mboka ba français to mboka ba congolais yango to sali appel na bande konabiso de wazalendo botelema osala deuxième message to leki peuple congolais na talisa kibino na mokona lobi oyo to laksa kibino messier oyo abengami na kombo Kakule Simis Josaphat oyo bakomisa kie Bukumeske e pa ba M23 Joka il est le petit frère propre ya Gilet Paluku. Parce que aouti na kati pe ya parti ya Birek. Ona yebisa kibino. Bloke ini pour la renaissance et l'émergence du Congo. En sigle nde babengango Birek. Natali sa kibino awa. Ezali parti cher ya Gilet Paluku. Mende konaye, leki naye, akomi représentant ya population ya peuple congolais na kati ya Kirumba. Na moko na lobi asala ki video po na koloba eke, maye oyo nga na sali, ezo konsene nga etali Gilet Paluku te. Olingo kima. Esengeli Gilet Paluku ba arrete. Na yebi saki bino meme le général Peter Sirimon, le gouverneur militaire ya Nord, Kiv. Deko oyo kakule azala ki directeur financier, mutatinda ki epemeni ya gouverneur de la ville, se Gilet Paluku. Siko le loso ki alongwe, akei ko rejoindre ba M23 ba presente ye, olo ba ke, non, makambu oyo, na rien a voir na ya yananga. Nandengeni. Voilà de tels gens, oto zali ba, na bango na kati ya Union Sacrée. Bozo mo nabino moko. Est-ce que boye toko ki ko souteni Gilet Paluku? Toko ki ko souteni le gouverneur militaire Peter Sirimwat. Non. Liboso zala ki porte parole. Porte parole ana zala ki toujours membre ya Birek. Ya Gilet Paluku. O ya zala ki porte parole ya gouverneur militaire. Azanga ki Kanyaka. Azanga ki Misson. Tango nano Igwe Jean-Pierre Bemba azala ki ministre ya défense tango sala ki ba séjour na ye oya kené ki kokene boyebi nde kwa na tobetela ki bino bakanga kae mais tozo comprendre ti lelo aner bakanga kende kwana a révéla ki ba makambo ebele mais Gilet Paluku ba reconduire na kati ya gouvernement. Oh, bondo kite. Yango tu epita kibino na kati ya Union Sacrée ezali na bandoki. Bandoki ya minene bazali na kati ya Union Sacrée ozomo. Mosusu tolingi tolobela ezali Antipas Mbusa Nyamus. To ebye ke Mbusa Nyamus. Il fit un rebelle ya RCD Gom.
yango lo moni ba makambo yo ba yelaka Félix Tshisekedi ya makamuke bo négocier na ba M23 bo négocier na Kagame ezali pambate pour que ba sala ba mixage na ba brassage soki lelo Moussa Nyamusa kota kina na gouvernement ezali makamba ba brassage na ba mixage mais tala zalaki na intégration régionale na gouvernement ya sama mais si ko yo ba reconduit été mais toyo kaka papa mboso koloba yeke nos amis de l'est quittaient le groupe armé soki lelo bitumba wana ezo za la makasi ezali ka bande ko na biso ya est mais bravo na ba wazalendo ba se organiza ba boy eke ba tite na bango misusu ekwea wanande ba pesi maboko membusa nyambusu oyo azali pe eli ya territoire de Rubero c'est lui qui a fait ke kanyabaonga ekwea. Il semble-t-il yenda saliango. Il semble-t-il que ayebi saki la population. E moko biso pe ba population to za kabazo ba. Donc lokola bolinga kamutu. Lokola bozala kana mutu ana zali notable na bino. Est-ce que esengeli na biso soki ba ye ko yebi so likamwa mabe? Il faut zo likambo wana ondi mayango. O salela yango. Non. Tu peux être notre défenseur. Mais tant que tu es un ami, je ne peux pas t'écouter. Mais ma peuple, oyo bazalaki na kati ya Kanyabaonga. Na kati ya ba recherche na biso. To eko zwa isambleti. Se Moussa Nyamus. Elongola jile palouk. Oyo bazalaki eke. Koyebi sa ba peple wana ke botika ba M23 la bazoya baza bandeko na biso soki baye boya mbabango yangolo mola kina Kanyabaonga tango bazo kota bazo beta maboko bazo sepela na bango ndenge za laki lokola na tango wa liberation joka se l'antipas Mbusa Nyamus rebeli ya kala de ayeba kina kosala makabwana voilà. Mais le lo yo bato anan yon sotou baza na kati. Ya inyo sakre. Le lo yo bango yon sotou baki beli wana. Voilà de tel jan. Loko la amoni ki azali rekonduite. Komi ministre azonye li kopi na ye. Yangwe zala ki kopi na ye. Mboso akosate, mboso abombate. Alobi, nos amis de l'Est quitte le groupe armé. Lelo oyo ekomi komona na mpoisa. Mese kakule sinistre, Josaphat, il est le petit frère. Ya jile palou. Yango tozo yip sa président de la République. Toti ka komeli sabato biberon. Toti ka maye wana. Toti ka makambo wana. Voilà denge vérité éclaté. Voilà denge vérité ebimi. Donc, les Américains, ils sont derrière les M23. Les Français, ils sont derrière les M23. Comment moto oyobino bolobi bo pesi embargo, boya lisu bolo bané cesser le feu. Mais bo pesi déjà embargo. Yamandok. Mabe, nini oyo kongwe sala. Mabeni ni oyo. Kongwa zali na yango.
Congo azali pays oyo ayambaka bato nyoso tu. Patambola kasa mikanda sanin. Nyoso wana parce que Félix alobi boya kokota par la grande porte. Nde bozo luka ba makambo nyoso tu. Peuple congolais, Félix azali na bâton magique te. Oya koyeba makambo nyo sotou, oya koki kosala nyo sotou. Mais esenge lingana yo peuple congolais, to se prendre en charge. C'est ça les seules paroles, to les seules. Et loko oyo, fiat de limité, atike la biso tisekedi, oua moulumba. Aebi sa biso peuple, prenez-vous en charge. Esengeli to mizwa en charge maintenant. Kote le me la ba américain oyo, kote le me la ba français oyo. Dans d'autres pays d'Afrique, ba sali yango. Esengeli pe na biso ba peuple congolais to sala. Voilà de telles injustices. Et Seigneur lito yeba. C'est le fait on attend au bassin à qu'ils allaient au moment oyo M23 a profité. Pour que à côté la bâtité moussous. Tant au bino boyo ki bolobi kak. Combien de fois au baloba c'est le fait M23 tikala pour respecter en côté. Mais les lobes américains, bazo loba na ba sa cesser le fait pour que bango ba sa la enquête humanitaire. Nandenge ni? Les agresseurs sont là. Ils sont connus. Ba yebani. Alei ni bo yebi. Jusque là, Rwanda bazo sanctionné. Mais bo yeba ke o ezali mabele. Ya Kimpanvita. Ya Simo Kimbangu. Ya Lumumba. Ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Bokolonga te. Jusque là, bo pesi position te. Na de, eliko o esala ki crash. Na Sid Kiv. Nana yebi soke banaye komeme la batu de rebel. Denge basala kawana. Men zamba boy esprit ya Kimbangu etelemi. Jusque là, bango moko batapa, bato ya programme alimentaire mondial, bazo comprendre te. Bazo luka source, ya biloko wana, denge ni nezika ki, bazo ebe langote. Boko tu nangu. Parce que boliko tika RDC kimiate. Ma yenyo sotu zamba loba na Biblia kosa te. Moto oya bomi na mondoki akokufa na mondoki. Oya bomi na mbele akokufa na mbele. Boye ba lelo vu de Français, les Américains. Makambo bozo sala po na peuple congolais. Makila oyo bozo tangisa na Congo. Boye bake kozonga pe kotangi la bino. Ta la place bonduki. Ekoti. Cesse le fait pour que ennemi a profité. Donc mouta kote lio na ndako na yo, mouta kote lio na lopango na yo, azo bundisa yo, abandi de chako beta, oh non. Otika na nuboy, mutuna mutaza na position o yazaleli. Tandis que deja abomi bana nangay, tandis que abomi deja mwasi nangay, ale yo zoya olobi te. Botika na nuboy pouke, tosa l'enquête, humanité. Depuis Kalawana bozala ki wapi.
Peuple congolais, totelema. Peuple congolais, esengeli sikoyo miso ezala likolo ya miso. Ekoza la malamu mingi. Voilà lelo vraiment nayaki. Avec beaucoup de larmes aux yeux. Pour Nathalie Sabino, inquiétude, nangai. Mais toyebi avec Dieu, nous vaincrons. Tokolonga assemble. Mboka oyo nzamba tiki la kibiso ango pambate. Bati nangana yo. Toza la ba kongole pambate. Yango oyo pezali. Bitumba oyo biso. Tozo bunda. Atake de communicateur de wazalendo. Nakati. Ya kapital. Ezala ki moko ya humble serviteur nabino. Le président. Gaï Sekaninda autrement dit le jeune lion. Naya ki po Nathalie Sabino. Bo salite oyo ba américain. Ba anglais ba français. Ba zo sal. Et la ki si ale inike. Se ende ba zalaka derrière. Ya Rwanda pe derrière. Ya ba M23. So ki zaba yete toko kouta na moko na lobby. Plus 243. 89. 65, 68, 163, plus 243, 89, 65, 68, 163, Tokuta Nabino, Mokona Lobby. Merci, ciao.